Bonjour, bonsoir, bonjour. Na pesi bino moto na kombo na Yesu Kristo. Mama Mano Suzy Florindo. Na sepeli to partager parole lisusu lelo lisu na moya lelo to na poko na lelo. Na yo kokuta bango na tongo to na yo kokuta bango na moi parce qu'il y a toujours ba air différent na kati ya mokili ya kolo ndenge asali mokili na ye. Na sepeli to partager vraiment parole de Dieu. Okola tienga na kati ya cœur. Na yebi ke toyebi histoire oyo ya aveugle te mais handicap na biso oyo lemo oyo azali toujours kovanda liboso ya église kosenga toujours mbongo mbongo ndenge bible ezoyebisa biso na kati ya Actes des Apôtres chapitre 3. Donc ezalaki guérison mokolo yango mpona ntina na ye paralytique oyo akutanaki na basali na Nzambe. Pierre na Jean bazalaki kokende kote à chaque jour et jour wana ezalaki na ba 9h ndenge balobi 9h bazalaki komata na kati na tempelo bakekutana toujours na paralytique wana devant liboso ya église parce que ye bazalaki toujours komema ye na bandeko na ye toujours chaque jour po akende toujours kosenga mbongo mpona kovivre. Mais jour wana ezalaki mokolo na ye ya lobiko ya kokutana na Yesu ya kozwa vie ya sika ya koretrouver vraiment chemin ya koretrouver joie oyo peut-être azangaki à tout moment oyo azalaki komanger toujours devant l'église to na nzela. Donc soki bamemi ye te na basi azalaki kovivre te na kosenga toujours na bambongo. Et tant mosusu mpe azalaki moto moko oyo azalaki kotiolama à tout moment azalaki mpe moto moko oyo azalaki na valeur te parce que soki bamemi ye te akolia te. Donc il faut bamema ye na basi mbongo wana bazalaki komema ye bakende kopose liboso ya porte bato bazalaki komema ye mpe donc azalaki kofuta bango. Donc ekomaki lokola neti kayu moko ya esclavage oyo azalaki kosala. Mais jour wana ezalaki mokolo na ye oyo akutanaki na kolo na nzela basali na ye o basali bazalaki kokende na église mpona ntina na kokumisa Nzambe to kobondela comme d'habitude ndenge tomesana. Donc lelo mpe eza lokola ndenge tozotelema toujours kaka mpona ntina na koteya sango malamu tozotambola de gauche à droite okola azopesa biso mpona ntina komema bonne nouvelle na ye na kati ya bana na ye. Peut-être eza na moto mosusu mpe azali na ye déjà aza kokutana lokola maladi wana afandaki lemo wana azalaki kozala toujours liboso ya église azali toujours komanger kosenga mbongo. Peut-être yo mpe lelo okoki kozwa susu grâce na bipai moko oyo mpe oyo ezaliki oza na difficulté moko ozalaka na o déjà handicap peut-être na côté parole de Dieu to na oza oyebaka te comment s'en sortir po ntango mosusu otangaka liloba na Nzambe oyebi mpe ke Jésus-Christ ayaki na mokili oyebi mpe ke Jésus-Christ azali fils de Dieu oyebi mpe ke non Nzambe azali le créateur akela yo mais oza na handicap moko toujours ya kotia pa de l'avant mpona o avancer ya kokokana na kolo Yesu wana oyo oyebi na Nzambe oyo ayebi ke azali le créateur mpona ntina bomoi na yo. Alors nani koloba na verset oyo eloko na simbaki makasi ezali na chapitre 3 na verset 6 nde na simbaki makasi oyo eza lokola neti verset clé na nga parce que ntango ye azali kosenga basali na Nzambe mbongo basali na Nzambe bayebisaki eke toza na or ya kopesa yo te ni argent mais oyo toza na yango tosepeli kopesa yo. Ngai mpe lelo naye koloba no ndeko na nga oyo naza nango yango naye kopartage yango elongo na yo. Naza na nini? Naza na parole de Dieu oyo kolo amimonisi nango asaleli nga nango bikamwa ebele na kati ya bomoi na nga nalingi yo mpe ozwa yango. Naza na parole de Dieu oyo eza katikati na bomoi na nga nakoki kogarde yango kati na ngai kaka ngai moko te nalingi mpe yo ozwa part yango oyo bandaka kotambusama nango parce que Jésus-Christ
tozo vivre bikamwa na ye na nzela ya liloba na ye po ye moko aza liloba ntango tozo vivre miracle na biso na kati ya bomoi na ye eza parce que liloba na ye ezali kati na biso donc ntango mosusu yo ozwaka liloba yango en valeur te ntango mosusu omonaka kaka te ngai naza na nga paster te ngai naza na nga mondimi kaka ndenge ntango mosusu ote olobi nalembi na ngai makambo ozwa baku ebele na nani elembisa yo mpona ntina kondimaka makambo na nzambe elembisa yo ntango mosusu mpona ntina na koyamba yesu parce que mingi balobaka bayebi yesu me koyamba yesu ezali vraiment problème katikati na bomoi ya bana na nzambe to na katikati na bomoi ya biso bakristo ya lelo parce que yesu akala ntango bazalaki kote omona tozondima mbala moko me yesu ya lelo il faut vraiment kolo ye moko alembisa motema po te motu vraiment ayamba liloba wana ekota kati na ye yango wana mokolo wana na banzi moto wana aza koyebaka liboso ya eglize église eza esika bato bakendaka kobondela église eza esika bato bakendaka kokumisa nzambe église eza esika bato bakendaka kosanzola me ye olia kota ye azala kotika ya libanda c'est parce que azalaki na kazaka moko oyo ezalaki koempêche ye c'est parce que ntango mosusu azalaki na problème moko ezalaki koempêche ye ekota kuna na kati na église po ntango mosusu mpe ekozala to moto akwesi mpe eloko nde na se akoki mpe koyiba yango parce que azalaki nde kotambola te donc akoki kosala eloko moko oyo ezali kosepelisa nzambe te me mokolo wana lokola ekomaki ntango na ye il fallait atika nyonso. Il fallait vie na ye échanger. Il fallait makolo na ye koma makasi, makolo na ye telema. Bon, Pierre a ebisi ke biso to lelo ko pesa ote, oto za na oto ko pesa, ba pesa ki nini iloba na nzambe ba lobi ne banda lelo telema. Parole ya foi et yaki etelemisi mutu wana. Parce que Jésus-Christ a lobi to za na foi na nyonso tozo senga. Na ba problème ni nozo kuta na ba difficulté ni na libiso to kolemba te pona tina koza kocha eliki ala biso pa na nzambe. Jésus-Christ a tika kilo la ye na se parce que ayebaki kende nazo kende pona na kende ko libérer peuple nanga. Po ayebaki ki aboka ki diable na se, diable a précipité pona tina kwa ko bebisa ba. De tozo vivre na kati ya mokili o eza na se, eza na makambo ebele. Oyo esika monguna azali kobebisa toujours bana nzambe kosala bana nzambe ba problème kotia ba mad na kati ya bana nzambe kobebisa vie ya bato na nzambe kobebisa lingoma na nzambe lelo tozomona eke batieli biso ti même ba loi eke ntango mosusu bosambela te parce que eza mayele mabe ya moyini alingi te bato babika alingi te liloba esalama alingi te donc maladi nini oyo ekoki kozala likolo ya kolo maladi nini to puissance nini ekoki kozaleka puissance ya nzambe donc na nombre bato baza na kati na se soki ezalaki kaka mpona yango bato bakaka kokufa te me tala lelo bato ebele babebisami bakufi kaka na balwa wana eloko moko esami te me oyo aza capable toujours ya kobikisa ya kosala biso ezali kolo me tala monguna aye koprécipite mpona ntina na kobouleverse bao na nzambe baokana kosala activité moko te or but ya bao na nzambe ezali eke baretrouve bazwa vie bazwa pe vie éternelle na kati ya bapasi ntango mosusu bakolo bakeno bato basambelaka bozala mpe na groupe na bino bokangama boye mpo na ntina kosala me lelo ekomi keno na kati na église nde esika bavirus etoni parce que bato baza ebele tala ndenge monguna azoprécipite mpo na ntina akomisa toujours plan ya nzambe na kati ya babulami na bana nzambe ya solo mokili ekoki koloba nango ekoki kokritike nango ate bato baza matoi makasi me toyebaka kesa na puissance moko te oyo eleki puissance ya yesu donc jésus christ aza capable ya kosala oyo eza impossible ekoma possible mais mpo asala yango ezoluka toujours totia liloba ne en pratique yango wana ntango mokakatani wana ye azwaki mokolo wana ezalaki mokolo na ye andimaki makambo oyo bayebisaki ke toza na mbongo kopesa yo te ni or ni argent amoniki lelo mpe wana sukia nazwi côté eza na moment oyo tosukaka oyo esengeli toujours secours na biso yaka epa na kolo donc kolo apesi ngai liloba mpona talisa bino ke totia foi na biso plus epa na kolo totelema toujours tozala toujours bato ya mabondeli libondeli ezali capital libondeli toboya yango toloba ete teka parole ya nzambe ekoki kotambwisama te sans libondeli libondeli ekoki kotambwisama te sans parole ya nzambe naza kotema toujours na pointe na ntina parce que jésus christ balobi mabolongo ezalaki kaka na se
awuti kosala mission na ye azali kozonga na mabolongo parce que ayaki donc aye kolakisa biso babibi eke akiti na lola ye donc aza lokola lipa oyo ekoyaki nde babiki elesaki mane baisraele na kati na désert donc azali yo secours ya biso donc aye mpo te abikisa biso donc parole ya nzambe ekotambusama toujours na liloba na prière parce que parole yango nde ezali mpe mbala moko nde okobondela yango nzambe mpo osenga nzambe foyeba parole na ye pour senga nzambe fosa na parole na ye pour le bateke nini parce que ya lobi ke ekomami diable ayaki ko beka kolo na biso pona kotala après 40 jours o kola zaki na kati na mabolongo na kati na ngomba maye ko mekai aye ko talisa ye aye ko loba na ye donc pour ce qui ça zaki na parole te azalaki ko ta musu ko loba te nzalo elekilinga makasi etete na koya kaka na makolo na ye to za bato akokoya na makolo ya kobebisa na ba maele mabe ya monguna te mais to za bato o esengeli poto longa yango esengeli toujours to ba parole ya nkolo esengeli to ya ba parole ya nzambe esengeli to linga parole ya nzambe esengeli to bomba ngo na kati ya motema biso esengeli to yamba ngo kaka te mais to yamba ngo kaka te mais to bomba yango ezala vraiment gravé na mitema na biso na esprit na biso na nyonso na biso alors balobi élément tango amonaki ke mokolo yango ezalaki mokolo suka kaka parole de Dieu andimaki bapesa ye parole ntango bapesaki ye parole bible elobi eke atelemaki akotaki na kati na église na basali na nzambe abandaki kokumisa yesu nalingi nga na yo tokumisa yesu à n'importe quelle situation telema zala toujours moto akotalela ekulusi esika yesu alongaki nyonso esika amemaki mikumba yanga na yo azali Dieu miséricordieux plein de bonté, aza vraiment un Dieu d'amour. Ya tika kabisote, ya boa kabisote, ya boya kabisote, ya a négliger kabisote. Alobi jamais toza jamais dessus. Na moni mokanda na Nzambe na psaume je crois 89 hein, où David azolobe que aza un Dieu terrible. Eh oui, aza vraiment terrible. Jésus-Christ aza un Dieu terrible parce que oh ya sala kamotako ko sala ngote. Misalo asa ne kulusi motako ko sala ngote. Iloba oya tambusa na sa moi moto ta ko tambusa ngo pa le biki akoma pe nyonso tout na kati ya biblia te so akoma itinga to ka kotanga ngote donc Jésus-Christ aza vraiment un Dieu merveilleux zamba ko simba zamba ko batela zamba ko bomba zamba ko salela ye wana nde ngala ye pona talisa bino to partager na bino poko na lelo Jésus-Christ de Nazareth o abikisa ki les mots lelo palingi pe abikisa tozo tambola toujours na moment o toza toujours ko tia eliki na biso et pas na ye na ba problème totalela bobele Yesu Christ aye kobikisa nga na yo tozala bao bakotelema bakokota toujours na présence ya Nzambe pona kokumisa ye na kosanzola ye pona zolobe ke mabolongo na biso esengeli gumba bakandenge les 24 rivières bazogumbama Jésus Christ asalaki musala moko te sans que abeta mabolongo na ye na se sans que akende na ko adorer ko senga force pa ya papa na ye force na biso ezoya kaka na kat na zali bondeli na kombo na Yesu Kristu pe na kombo toyambi na makila o Yesu asaki nango alliance na ngoma na Golgotha pona ko libérer ngai na yo ndenga liberaki mokaka tani oyo lelo pe alingi pe a libérer pe ngai na yo na bipai oyo peut-être oyo tozali komone ke tokoki te tosuki Yesu azali wana pona tina kobikisa biso Yesu azali wana pona tina kokangola biso Yesu azali wana pona tina kobundela biso Yesu azali wana pona tina kolobela biso Yesu azali wana pona kopesa biso biyano o biso tokoki kozwa te Yesu azali wana pona ko consoler mitema na biso Yesu azali wana pona ko pangisa biso la biso na biso Yesu azali nyonso Jésus-Christ ami fidèle na benga ye toujours ami fidèle aza fidèle na maloba na ye abongwani te akotika la nzambe kati na bonzambe na ye moto akokolonga na bonzambe na ye na koloba azali te nzambe azosala bilembo na kokamwa ata kutu pasi yango ya ndenge nini ata minyolo yango eza ndenge nini mais soki akangolaki baminyolo na kati ya prison akangolaki Daniel na kati ya libula bakosi akangoli Paul na kati ya prison akati chaîne afungoli ba porte ya ba prison il est le même ya kofungula pe ba porte ya guérison katikati na bomoi na biso na sa moi na lingi kolobe ke Jésus-Christ tant on atangaki histoire ya Jacob en tout cas na mona ki ke histoire wana et pesa ki etushaki motema nanga et makasi pona nini nazolo babo etushaki motema nanga natali ke Jacob
moto bazol bakenza mais Abraham d'Isaac na Jacob de toye bakango mais dans la vie à Jacob azaki toujours vie moko oyo zotala na ba difficulté omoni eloko muso ezali mabe moko oyo to salaki to te ba parents na biso basalaki to te ba koko na biso basalaki momoni ezosala ti ezolanda ti na ba descendants mais Jésus-Christ c'est le Dieu d'amour oya kobikisa même mwasi ya balepre aye kobikisa aye kokangola oya kotaki na nkunda aza toujours vivant aza kocircule pembeni ya ngai na yo tant que toza na vie donc toza na vie elongo na Jésus-Christ parce que souffle toza nango ezali nende souffle na ye donc eza lokola lumière eza kongela kompela esika baboma mwinda mpona tolala ekoma molili donc ntango nano molili ekoti te donc toza na Jésus-Christ donc aza vivant azali toujours pembeni na ngai na yo azali toujours kocircule donc eloko moko te koki kodepase Jésus-Christ na baoyo nyonso to bandimeli yesu na bao bayembi yesu edepase ye donc tomonaki epai moko te Joseph ata na kati ya badifficulté aboyaki nzambe azalaki toujours pardon Jacob aboyaki nzambe azalaki toujours koluka kolo kokita na makolo kolo bana na yeba désordre basalaki mais mokolo moko te abwakaki yesu mokolo moko te alobelaki mabe epai na nkolo azalaki toujours na elikia epai na nzambe oyo balakisaki ye nzambe oyo ya bapapa na ye donc biso mpe tozala toujours na elikia epai na nzambe oyo ya oyo akelanga na yo oyo biso toyebi nzambe ya Bible oyo asala likolo na se oyo akitaki lola yaki na se tozala toujours na confiance na ye tozala toujours na kotalela ye ata difficulté yango nini to mabe oyo biso osalaki tozonga kaka na makolo ne ye aza na besoin topesa motema epai na ye mpo mokakatani wana namoni mokolo wana alobaki azwi décision ya kondima Jésus Christ yango azwaki délivrance na ye yango azwaki kimia na ye tozozala délivrance na biso na kosala alliance na makila na yesu na kosala alliance na komboles na kondima Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur parce que makila na ye eyaki esopanaki pamba te esopanaki mpona kolibere ngai na yo esopanaki mpona ntina kokangola ngai na yo mabota na biso mpe bana na biso mpo libota wana ntango natangi histoire ya Jacob nasimaki motema na nga nalobi okolo nzambe ya bolingo ezali kaka yo nzambe na mawa ezali kaka yo nzambe aza miséricorde ezali kaka yo na mwana na ye Joseph ake kokoma ntina kati ya Egypte tina oyo akomelaki kuna eyebani te vi ya mwana elekeli kaka kuna na kati Egypte mais lokola nzambe azalaki tala mwana epai azalaki esika apasi akaka kokuma epai babikeko donc atiaki foi na ye epai na nzambe oyo azalaki na ye ayebaki ke nzambe atata na ye akotika ye te e nzambe wana amimonisaki nzambe wana alakisaki puissance na ye esika banganga oyo bamagicien alolenge nisi mais Joseph abimaki oyo azalaki kodirige oyo alesaki même peuple égyptien donc Jésus-Christ oyo toza na ye aza capable ya kopesa biso pouvoir likolo ya bokonzi ya binzambe nzambe nyonso tu soki to se confier pa na ye avec fidélité donc avec sincérité et que to komi pire pa na ye ye aza wana pona tina ko changer ba problème na biso ba histoire na biso ba souffrance na biso ba makambo nyonso e ko tungisa bomoi na ngai na yo yango na ye ko rappeler o kake azali nzambe ya miracle nzambe o ayaki pona ko libérer nzambe ayaki mpona kodélivre nzambe ayaki mpona ntina na kopesa kimia na bao bazangi kimia na bao baza kolela Jésus-Christ de Nazareth le Dieu d'amour simba ye okomona bikamwa na ye donc oyo esalamelaki kutu mosali na ye monene tina bana na ye mwasi kutu azalaki mwana na ye dina sabote na bato pamba mais atikaki yesu te atikaki nzambe te azalaki kokoba toujours na nzambe jusqu'à ce que akumbamaki epai na nkolo alobi lelo nalingi kozoyano na nga lela na moma moko difficulté kokozala okoti mpenza na place na yo moko obi ngai na yo nzambe ngai na yo Jésus Christ yaki olobi ke soki na ndimeli yo ngai na kotikala nde nazali te et il est un Dieu fidèle akozongisa yo eyano parce que alingaka bao bakitaka liboso na ye azaka na besoin bao bakoyaki na mabolongo na ye bato nyonso oyo yesu asaki miracle so otali bazalaki oyo bible ezobaki ntango bazomona nkolo azoya bango wana mbango bazokima mabolongo na se
mabolongo na esalaka nani mabolongo na egumamelaka nani ozalaka orgueille na mabolongo na yo omoni ke yo nde ozali nzambe to te mabolongo na yo egumamaka liboso na nzambe mabolongo na ye ebana kokitaka liboso na nzambe mposo mabolongo na ezali kokita liboso na nzambe ozala moto oyo akomikitisa ozala moto oyo akoyeba kovalorize maloba na nzambe to eloba na nkolo yesu ozalaka nango oyeba kovalorize ata mwana moke aza pembeni na yo okoyeba kovalorize ye parce que ozayebaka aza moto oyo nzambe akeli yango wana ozomona bato bamisala ezosalama lelo baza kokoka kopesa bato valeur na bango te bakotia baloi parce que bayebi yesu te mais moto ayebi nzambe oyo ayebi ke yesu oyo ayebi ke bokonzi aza nango ezali ya nkolo nde apesaki ye mpo bible elobi ke totosa baautorité asa moi akoyebake soki nazokamba oyo ezali nkolo mpe nkolo alobaki botosa bango mpe oyo nyonso bakoloba donc bango balingi bayebake nkolo oyo akela mokili asa bayi batosa biso donc biso mpe topesa bato valeur donc tombazi bakoki kokanga biso ata na bandako na baeglise boye te mais puissance moko ezali kolo ya bapuissance wana nyonso ezalaka puissance ya kolo ekoki kofungola baporte nyonso ya baprison ekoki kofungola baloi nyonso to ezali mabe ekoki na kopesa biso opportunité ya kozala na liberté ya kokende nango ti kokota nango na terre promise ndenge mokanda ya apocalypse 21 ezolobeke kolo abongisela biso deja mesa na yo oyo ya baoyo aye basante na basi bato wana bakolinga te so bayebi soki bayebi histoire de la bible bayebi histoire ya nzambe bayebi baloi ya nzambe bayebi ke le créateur de cieux de la terre et Jésus-Christ ayaki pa lobi na kati na apocalypse boye na banzi moto nyonso to akoyeba eke non ye pa akosepela azala na mesa wana yango wana oyo nga naza nango naye kopesa mpe ndeko na nga ozala toujours na prudent na lito ya molimo na misa molimo na mato ya molimo ya koyeba koraisonne cerveau na yo ezala vraiment cerveau oyo kola fanda okola tia casque du sali esika esali na ye ekitaka po ete ekota kati na motema na yo donc na banzi okose diriger plus na parole ya nzambe na parole oyo ya jésus christ ekomami na kati ya mokanda ya prophétie yango naye kotali sokake jésus christ oyo abikisaki lemo oyo azalaki kosala misala ya oyo ezalaki nango te soki ozwi décision otiki misala na oyo nyonso oyo ezalaki kosepelisa yo oyo ezalaki kosala yo ke ozala otie yesu ndimi jésus christ pardon bolimbisanga ah my god bolimbisanga donc ondimi jésus christ kati na bomoi na yo okomona ke yesu akopesa yo oyo motema no ezoluka okosepela na yesu okozala na ye ntango nyonso na koadore ye okozala moto ya kobangabanga te ya kolelalela te ya kosala mpe mabe te ya kozala toujours na présence ya nzambe nalingi vraiment tozala baoyo bayebi kokita liboso na nkolo bayebi kokita kozala na komikitisa parce que nkolo alobi oyo akomikitisa ye akotombola ye oyo akomitombola ye so akokitisa ye donc tomikitisa nano na liloba na nzambe totosa liloba na nzambe tosalela liloba na nzambe nkolo akoyeba kosalela biso baposa motema na biso mpona koeleve biso ezala bamisala na oyoka misala ebebi ete nini ebebi nkolo akoya korenouveler lisusu vi ya sika ya kopesa yo oyo motema na yo ezoluka jésus apambola biso pokwa malamu bayo merci beaucoup merci beaucoup bye que Dieu vous bénisse.